Ya, excusez nga connexion ekataki. Fait na patiente moke. C'est bon. Yaya, yaya soki ya star. Bomela munda nini? Yaya swandiza soki yaya soki ya star soki yaya nini. Yo moni ba grande sœur na nga batoleka makambo. Ba grande sœur na ngai bana ta makambo te eh, makambo na nga moko. Nga bunda bitombe ekiri te na bunda nga moko. Bon, moi médaille bopesi nga. Nazwi yango. Médaille bopesi nga parce que oyo opesa nga ne médaille expliquer que eleki no niveau alelaki pa na yo yaya réagir oyo réagir aliboma. Général, oui, na rappelaki bino bokende kosukola Pierre Thomas tata na bino apesi leki na fingaka bato na ba TV. Les deux, tata na biso azalaki général. Lukulia, Baramoto, Mbunza Mabe, Mayele, on a liste batiaka ye te, ya na désolé. Eh, bien naza désolé, ya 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 naza vraiment désolé. Bonne famille. Mwana bonne famille na 5 ans. Akoma de shege, ozala wapi? Mwana 5 ans abeta lisolo ya baninga ya classe, gardien to la crèche ou bien maternelle. Ko ya yo leki na 5 ans akoma de shege asenga tu mapa na plan na planète sono. Oyebi histoire na te ya leki na zala shege. Omona bonne famille, quand tu parles de bonne famille, on reste que ozala na mbongo, non. Qu'on parle de bonne famille, bonne, une bonne éducation. Quand on parle d'une bonne famille, on voit d'abord l'éducation. Moi, na mapa kuta, aza bien éduqué, que ta sœur. C'est que papa bino esika azali, soit papa bino pe ya nyongo fa lela esika azali. Parce que moi, na bonne famille, elle pouvait pas se comporter de la sorte. Oyo tanga ba député. Toza ba député, toza ba ministre, ba ministre yango, oyo ya bino, ba ministre yango ya ya nini ya ba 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 sera Mobutu, to ba série ya lelo. Oh, je suis désolé yaya. Oloba bien ko. Ko grave te omatisa mafuta te olingo omatisa mafuta. Yaya komatisa mafuta te, nga grande sœur na nga na tante. Ba grande sœur na nga tout bana poto ba cousin na nga ba neveu bana tante. Est-ce que bino le roi yo répondre, est-ce que ba noko ba répondre ba papa leki. Yo yaya. Po batindi nga to banda avance lokola za ba concentration makambo ya prière batindeli nga ngo nazotala ngo kaka na otasisa nza yaya mwa alobi. Yaya moko alobi yaya moko soki ya, ya moto moko boye aza bien éduqué. Quelle éducation? L'éducation oyo ramassé dans la rue nde mona bashege. Pa histoire na ye fabeta lisolo na expliquer azalaka shege ya, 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 natangelo ya, ya Sankuru na lingwala ya les amoureux les assassins na ya Mushi na Wileri. Histoire na ye vrai yango wana. Yo te nga ta boleki 50 bofinga contre seul contre tous nga na pesa nasenga bato ba aider nga te nga mona aide maçon. Yaya yaya zala bien koganga ba koganga ba ministre te koganga ba ministre te koganga likambo ya ba ya ba ya ba député te. Une bonne famille c'est pas ça que ozingo loba. Soki oyebi histoire bien hein, oza mwana mboka oyebi histoire bien keye na Kigoma 131 132 bana Lumumba baye makambo na oloba tuna ba le meilleur ami de Lumumba oyo akende témoigner jour bakanga Lumumba, c'était mon grand-père. Mwana moke azalaka pembeni na garçon azalaki pembeni, c'est mon papa ye wana. Va demander bato bayebi histoire papa nanga komele Blanchard Lowanjola Kafua. Bana Lumumba bazali bakoko Lumumba Gilles Lumumba akufa te tuna bango. Ba Vanessa Lumumba, mwana Lumumba Gilles na tuna bakoko ba Vanessa Lumumba bayebi meilleur ami ya papa na koko na bango to papa na bango c'était mon grand-père Michel Wanjola Kafua. Nga na se vanta femme te nga monde liboso toza babola nga mosco je te parle que je suis bien éduqué. Leki notanga que bien bonne éducation tanga na école ni. Atanga na école ni ya bien ya bien éducation ya bien éduqué. Une bonne éducation c'est quoi ya soni aux autorités oleka nga ya na koleka moto ya soni esopi yo. Yo moko zanga mwasa leader moko boleki na na même leader wana. Yo moko ya yo leki oloba. Na peso sunga leki noki okomela ba soya kuna ma mikuwe komo sa pasi. Yo oloba ngo toke sunga oloba ka biso bana bonne famille. Oh non, na pesa ke no sukola ka cimetière ki nkasa Marie Misa moi ke sukola papa bino c'est normal papa pe ya nyongo po vérité bimi ke boka bana papa na te. Na liste bana papa na yo na yena mususu wana azate nga naza désolé. Tanga finga wera wera mona abota existence Gladys te. Tanga finga Kofi Kofi abana ya age mona risoto to roki oto minu. Ntango afingaka baleboga, afingaka badeplique, bala bandeko te. Omona daye ndeko ya lebogar aleka na TV mpo aloba to ndeko ya deplique. Guerre oyo tokende yango kaka bo nga na bato te, nga moko sel tous. Ata bosangani Congo mobimba, nga moko na kosa charge na ye. Dana ese banzoi balala pongi. E yo ba wera sila pe ya baninga wera sila okomisa ebrato falo okomisa nde leader oyo yano esika leki no asala azalaka azala mongamba esika azalaka mongamba moi ma grande sœur Irène Blondine ata dada euh, ya bojinga moko te mpe paza na télé parle que de gloria na biso te bafinga nga mona azo asime mpe na desole nga nakozwa foto ya motu mosusu te natie na page na nga mpona nofula nosango te eh, nga nde sikoyo nde na solution mpona kopesa bato solution bocomprendre ke ti grande sœur oréagir seke makambo nalobaki ekota ye bino vraiment 4 0 e nga emweni emweni nde nga na bino osa 4 bi 4 bi nga nde emweni nasimbaka bapoids oyo eningisaka bato azotala bino na mosika ye alobi ete lona na bapriere natika no eti mama nabenga na belgique soki na nord soki na belgique kuna mwana kolanda te mwana wana ayeba te yanga mwana alakela ye mabe mwana wana mwana ayeba te mama abota ye moko abengi nga bakalakela mwana wana mabe mwana wana aza mwana soni j'ai compris qu'un jour akomaka soni eza belgique ndeko mama naboya kotale parce que aboya ye mama nalakela ye mabe ebi komona mama na nga te famille soki famille baministre baministre wana engeli bani baministre lelo eh, te na préféré te oh na préféré te eh, moto abamaka histoire bagénéral ya mboka eza babaramoto mon voisin balukulia bambunza mabe bamayele banzimbi général monene biwa tangaka bino te. Vous parlez de la bonne famille, je suis désolé la grande. Laisse-moi te manquer du respect ke yo mpo oza zoba lokola leki na yo mpo ozwi ta ya korépondre nga bitumba leki oyo yo okota kuma bana mike mokolo oyo okota siko nga mpe na oyo ede mpona sepesa mpo après yo ezala papa kulutu après ezala noko to koko moto akota makambo ekoma bon toke na leta mpo nga na ofunda na nga te nga kaka boye tonofinga na kaka boloba ba verité nga vraiment na emweni 4 bi 4 bi e eh. yo moni nga mama nilaka ta père na ti yo moni nga mama lo akata père na ti bofingaka wera bwa bandoki omoni oyo anga kaka emweni aningisi stade de martyr naningisi na république, république belge république du congo naningisi na république du zaïre naoninga su république démocratique du congo naningisi ekiti mpo voisin baliboma eh. papa na biso tata na biso papa papa mpeza botika mpe ya sonam papa oyo ya bino ya niongo histoire vraie bolongola bakombo ya bato nga na ata kombo ya mama na nga mobimba tata na nga komelo wanjola kafua blanchard yaya nakebisi yo soki grande sœur soin eza soude nakebisi yo mpo tu vas pas voir, tu vas pas voir mes grandes sœurs passer pour parler de ça yo loko okoti makambo ndima na manke au respect e omela nini yango wera ofingaka aza na kisita wera nda na bana te mpo leka nga nde eya fierto eya fierto na yo liboma général ministre député nde nini badepute oyo wapi oyebi combien de député akapa mama na nga odefa mbongo mama na nga asala banque lambert so ayeki nasala banque oyebi combien de député oke na mbavu 46 tuna bango eh, mama feli bokeci aza na basoki mama na pa biso bagénéral bayaka tobetaka tolo te bagénéral bayaka badepute bangele foto ya batongo parrain kutu ya mama na nga pa mama na nga na colonel c'est ngele foto obeta biso baministre lelo tika baministre bosuko bibafa baministre boleki ozala shege ndeni leki wana ozanga baplante na odefa bilamba nde yoka nde moto babinga adefa elamba na ye otonga adefa bijou na ye otavi aleki no wana bonne famille yango oui on accepte elle est de bonne famille shege adefa babijou ya bato adefa ayeba asala mafuta asenga baketch amelaka diamba leki oyo ayo olingi okumisa mwana bonne famille ala na mushi ala na sankura ala na désamouré badeverge na la zamba mpa manzaka apres musicien na ye akoti lisusu oyebi histoire te. Obi bobunga rumba bomona lokola bato bango bangaka bino mpo oza yaya nga baya na nga oyo nga landa ku rifi nayebi ke makambo ata ya niongo ata ya niongo ata ya niongo oh. Nga papa na nga akufa na avc mpo na mwana te. Papa na nga aza bomoi 76 ans, bientôt le 19 octobre amona nasa 42 akosala akufa na avc amona mo te. Maoyo bino akufa na avc mwa leki na bino omutala na mobala mama na ye yo ke defendre mutala na mobala mama na ye mama alakele mabe mpo alala mobali na ye eyo aliboma o oh. Bobima yo mpe na ye bobima mobali moko yo obenge eleki akoti na buzoba alingaki ndeko ayo fingama. Moko na otina bangulu na ye baleka nga na ngulu te na ntaba te nga moko nde emweni natie bina ti bozela mosusu eya ntango ekota mama wo bozela ti 5 bolela e yo moninga mamale yo moninga mamale akata pernati nga akata yango te nga akota yango. Banzoi kana leka bino nde namana banzoi les chanceliers de Werrason, de sonnerie de Werrason, les fidèles de Werrason, bafana badeplike bafabrikase bafali na laka bino ke ngai na likolo tokeka boye baosala 30 émission ngaka na beta moko wo wemweni nyonso boloba mpo na ngai eza ya sika te. Eza mama lokuta. Siko ngai na ba vrai vrai so makambo solo ngai na oloba na bino yaya leko mana mobali to bofanda ndako moko avoke so wapi yango wana olinga obetela etolo lelo e boni baje omoni grande sœur nanga ta jour afeti nango nga nalanda Rifine Olangi luka na Facebook, tu vas voir ma grande sœur. Regarde comme elle est jolie. Elle pouvait pas parler de moi ke omona bonne famille aloba ngo te akota makambo otebi kayebi tumbanga moko nzoko eyo obi matiti omoni omona mpasi mpo oza matiti mitoba nzoko matiti yo okota yango e yo tikaka o mutu moko alobaki ngai amemela mutu moko saki mwana bonne famille amemela bato basaki yata bufata amemela azali na saki amemela bato nyonso bazalaka na poto basaki. Mwana bonne vie ozokumisa mwana bonne vie aza bamibala poto bakosala stage na piscine mpa na ye. Mwana bonne vie bapesa ye C4 mpo ya mone papa abina ndo olia bien te fa alia bien libanda amela ba C4 siko ba appétit please bamaya vita orange bapesa ye. Mwana bonne vie alingi otika motakala na ye libanda mpo asala pib mobo ya mafuta. Yo ozalaka wapi ya na ye mpo opesa leki no mwana bonne vie conseil? Tangelanga mwana général Baramoto atika nzoto libanda oyebi omona Lukulia mwana Baramoto mwana général Mayele mwana général Mbunza oto mwana général na biso ya lelo oyo papa na biso Didier Etumba oyo oyebi. Mais ye siko mwana bonne vie aleki no mwana bonne vie omona motakani na internet te alingi osala pibe ata ata kaleso mama tongelanga à l'époque tobenga mama tongelanga ata na 2014 ata na 2013 mama tongelanga ya bakanso ntango tozalaka bana mike. Ye siko abosanaki eza bakanso bana mike ata na kimokolo leki no mwana bonne vie plante atiaka ya moke wana moto esalaka ye bien te ye mwana bonne vie. Ona likangu ne moko kuta deverge bo likangu ne mo likangu ne deverge manzaka mankoi aloba yango abi alata aketi numéro 44 so eswe alata alata ngo mambete mpo eza ya bachinois. Mwana bonne vie, mwana bonne vie bovanda na 24 na Lingwala ekole nini ya bien atanga na Gombe wana ezali oyebi mpo tozali na baekole ya bien basaka na Molière bakalina de la science bacous bamawete babambinière na Lingwala na ngambu na bino bageorge Simeno elongwa wana tozalaka otanga nani baekole ezalaka ebele ebele bacollège baboto balycée bosangani jusque mona bonne famille baekole to wana akende otanga ngo otanga kaka na se bisuma na kati ya la zamba plat mpo na zamba ezala soki te esili fo vanda na se ye soki alotanga na se bisumba na la zamba playa. Oh, en plus alinga mibali nyonso bamilisa ye moko alinga le bogar alinga brigade alinga déplique amani na Trésor Zinga yo oyebi yango te. Oh. Banoko banoko ya mwana bonne vie, bino soko boyenga kosa charge na bino, bamama kulutu bobima ya biso. Nga moko soldate naobunda bitumba, omoni nga.